Kombo na ngai Archanel na vandi na 7e rue Limité na ekopesa nzambe ya commission na biso film merci na oya sali na bomoi na nga pe mwana nga. En tout cas j'ai fait un mois et demi na hôpital moko ya munene de la place tokenda ki ezaki pona problème ya mwana zaki na ba forte fièvre. Mais kuna mama kambu ba situation koma ki lisusu grave et s'empira ki. En tout cas, il y avait pas moyen tina eko benga la porte établie ya commission na biso esika oyo. Papa a déclaré alobi passé nga mwana. Na passé mwana papa alobi na maloba na ye. Ma fille, quoi qu'il arrive, yeba yango que l'Éternel Dieu t'a déjà guéri. Nandima kikaka bongo na kondima. Ba docteur ba lobi, ba benginga na bureau, ponga mropi na za infirmière. Ba kotinga na bureau, ba lobi na nga mama, on a fait tout pour sauver l'enfant na mayele ototangi, mais esimbite. Tozo yoka yo ozo sambela. Si réellement ozo sambela e solo, mekana ko benga nzambe wana, aya ko interveni po biso penza, tokomi na biso na suka. Ngape na yebisi bango oui kombo na ye le médecin par excellence ye alingaka deux filles lokola bino botie deux filles po na ye nazo benga ye ye mutapesa kinga mwana oyo ye moko a intervenir oyo nga na yebi o papa na ngai dayo Samuel alobaka tokokufa te tokokufela pete nazo benga nzambe wana. Na yebi na kimunga nga batika ka 2 jours pour na fenêtre et antibiothérapie mais pour na mwana nga batika e 3 jours ki cité et l'okote na ye ko invoquer nzambe o ya biso Yesu Masi ya Jésus-Christ de Nazareth nzambe pe aye ko mimonisa. En tout cas tangu ba ye ba médecin ba ye ba ndimité ba lobi osali nini totika ki mwana ba ye ko tia mwana au débit. Oyo na kimunga nga soki batie mwana eloko wana espoir ezali susu teza mukie mena banga kite na bande konanga ba mama na ngaba yana ngaba lobi komoza mutema makasi boye batie mwana eloko oyo batu nyoso batie bango bana nyoso batie bango na urgence bazo kufa yo batie mwana eloko ozo banga te ngana lobi quoi qu'il arrive mwana na nga deja bikisami. Oh, papa d'ailleurs lobi ataba pesi mwana wana kisi ya poison mwana kokufa te na tiaki ka kondima nazo loba na nzambe ngana lobi nyonso o bango ba koloba ngana yebi ke mwana nga kokufa te na kuyebi si nzambe avato koma minuit o debi oye longwa nzambe si réellement oza nzambe o mona kanga na service na nga air na servaka avato koma 0h au débit oye longwa na bota mwana na nga na au débité toyaki kokoma 0h-10 respiration mwana moins ezongi normal na ke ko benga bango nga lobi boya ba lobi te tokoya te modèle mwana na zo pema na ba dispiné à effort tokoya te nga lobi boya respiration ezongi normal ba ye ba tali nga ba lobi te oza na nzambe osambela ka wapi. Na ebisi bangonga na sambe la kana film. Oeza na Vista 6 na quartier Matonge na Pongabi. Eza laki na bambetu mususu wana bakomi ko benga ngai. Tangu ba moni makambo oe salami pa mwana na nga. Ba ya ba dokte bazo kamwa. Ba lobi kende pe bonde la pepo na biso. Deklare pe likola bana na biso. Po tozo ndimate na ba dokte bazo kamwa. Nde ba eke opesa mwana nga antibiotherapie. Oyo eyaki ko convenir na nzoto na ye mwana zui lobiku a part wana maloba o papa lobaki ba pesi mwana kisi oye correspondant ki na nzoto nete pendant 16 jours mwana zui traitement mwana komi ko gonfler tangu na ye ko tanga notice na lobi na bango kisi oyo esengeli po na mwana te batikali bazo kamwa nzambe asali ya minene. Na ba docteur bango moko bandimi samaki ke nzamba za na bomoi yango na ekote ya biso peuple de Dieu
Boya to la muka to la muka to la muka to luka bisika oyo nzambe abongisi po na biso tan ya bikamwa ezali yango na bengisi bino ebele na etonga oyo ebele botuna kinga na kati ya etika tozalaki na hôpital nga yeyo mwana pe yeyo en bonne santé na ye vraiment koloba merci na nzambe na bon moyi merci na commission tozali boya ebele ebele na Avenue Vista numéro 6 na quartier Matonge na référence na biso Pongabi soko komi wana otuni église ya FIM Mission Internationale de la Foi tozali wana. Merci papa, d'ailleurs merci pour tout ce que tu as fait. J'ai cru que les dieux de FIM est vivant. Merci papa, d'ailleurs merci ma Dieu pour tout ce que vous avez fait pour moi. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous avance encore, que vous avancez. Au nom de Jésus-Christ, amen.